Nga azwa chance trop nde pas dauphin ya, il est intelligent. Ouais, oh, bah, là, il je est sais. intelligent, orientation moke, amour trop, un leader, mutu moko bo aza leader, mais omonake no musicien soki akomo briller makasi, komona eyokama. Un niveau moko. Ekotisi esu azala souffrane na problème wana, trop fier, hein. Ata kotofi bino ka lèvre na ndenge normal. Atie. Komi fier, Alakisa. Momimona babiloko wana so ekomela yanga trop, oya bomwa bakliki mo esangani elo na mosika litongi ota, mais babon souvenir eza lakisa siko plus amour ke na ndenge ya formation nde te na bénéficier Siko nde na ndenge bolingo. oza biloko obénéficia epa dauphin na ndenge yo ovandi boye, eza ndeti nini? Lelo na bénéficier pas dauphin, eza bolingo alakisa nga, mais bolingo alakisa nga koma jaloux nango. Sikoyo nde balobaka eloko mona adage mai topesa merci na makala te, po esila ye déjà. Et puis akoboma ngo le ya sikoyo ke non, ya lokwa afuteli mwana, akofutela mwana classe, olingi te ke non. Azwa yo ozo reconnaître te mabe moko bosalaka, yango wana babukaka. Budebe mpe bakocompliquer basituation na moto mosusu, ozalakazalaka na ye mpe bocomprendre te ke mosusu aka ndoki. Ntango yo Soki ndoki soki elingi ekomela yo, so se révolte, bakoyina mpe comprendre eloko moko. Sepela nango te. Nasepela nango te, nde nasepeli na jeu wana te, komaka bani bani lifino, nayebike bato bakocomprendre na sens na aleli. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec Given, bainvitation en bois neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier, bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden, invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balinga mboka boye te, vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez, on n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Tous les internautes, hein, bandeko nyonso to bazwaka occasion ya kolanda Congo Esengo officiel le plus, c'est l'heure de votre émission Clégie Show, que moi, votre humble serviteur Clégie Bompongo Zeus, j'ai toujours le plaisir de vous présenter sur votre chaîne Congo Esengo officiel le plus télévision. Un clin d'œil à toi, Bella Berlive, qui est derrière la caméra, je te salue. Et puis, pourquoi pas notre boss, Clovis Fimpa, l'argent l'appelle maître, l'argent l'appelle papa. Clin d'œil à toi depuis Londres. Et puis, papa Vanda Nangwende, non. Pourquoi pas Miguel Dangote, Dangote Mboka, millionnaire. Je te salue depuis Lissa. Et pourquoi pas gouverneur de Washington, ingénieur Frizi Kipa, bambote na bino yango wana. Je suis avec Koslov, tozozwa mpena temps sola na Koslov. Nayebisi bino makambo eza bien, makambo ya kitoko, makambo ya na TV. Ah, bato barata kozala bato ya TV, barata mpena makambo ya bien ya TV. Berlive, fongolelanga invité na nga na Scandinaville. Bonjour. Ah, bonjour yanga ndeko, bonjour na bandeko tu boolanda biso à travers chaîne ya monene oyo. Bosabonner massivement mpo babi mikolo makambo eza na ndenge osakana te. Plaisir vraiment oza encore na plateau kitoko boye, plateau mo climatisation na ndenge biso okenda. Na ndenge na ndenge scandinavienne bien, le gars le plus suspect, napesi ye mbote. Ok, Berlive. Berlive, voilà, donc nde nini, santé ndeni, boulot? Ouais, Comment santé. tu évolues? Santé. Ambiance cool, basango ya ambiance cool. Ambiance cool sur machine bien huilée. Awa nde bana Zambie babenga yango. Nini? Machine bien huilée, donc huilée balukaka kitoko, donc machine kitoko, voilà. Donc ambiance mpe supporter kitoko ya kosakana te. Et puis yanga moko santé eza bien, kimia na motu te ti. Kimia na motu te ti. Na motu te ti. Mpo na ndenge akini maso. Kimia te na kiteti. Mambo ebele etambola mwa genre kimia na motu te ti yanga. Lelo nozwa mwa temps ndambo ya osola na yo à propos na yo moko. Après tokokotakota mwa makambo mosusu mpe ezolekela biso na bandenga banet. C'est ça. Yaya. Oui. Kope yango obandaki yango ndenge nini, début na mpo bafan na yo babone ya Congo Esengo? Officiel Plus Télévision baa na mposa bayeba début na yo nde ezalaki. Ouais, merci beaucoup mpona motuna kitoko oyo otuni ngai. Début na ngai, nakende mwa plus vite mon début. Tozala mwa bref, hein. Voilà. Po toya na vif du sujet. Voilà, donc début na ngai nde ezalaka toujours na orientation fatale. Donc nalaki na mwa oyo babengaka mpo nga na kolanda no nandolanda trop babandi bando tya, po père na biso azalaki pire motu makasi ya citoyen Lukonko. Ah, journaliste na biso, papa na biso, tututu nanolinga na koloba trop mambo ya média, nanoloba fort. Déjà ezalaki eloko bande kolinga. Nanolinga déjà kwa koloba. Donc et puis nazala na mwa eloko moko ezala kati na nga, so naoloba omosati bato baza na mwa baattention, basepela so naoloba tutututu. Ezali mwa eloko moko ezalaki kati na nga. Et puis koloba na ngai bandoki bien, mais nandokobimisa makambo moko namona ya normal directement, bato bazozonga lokwa comique. Donc songo naloba boye, omaka ozoseka, mais moko na kati na nga naosentir te ya biloko moko ezali déjà na kati. Et puis là nayo koassocier yango na parce que je suis aussi l'ancien danseur en même temps truc tokobi na basérie na sikoyo basmurf, Michael Jackson. Basmurf banini. Ah, voilà, basmurf, ba Michael Jackson, tout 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 osala mpe moto moko andolakisa biso danse à l'époque, andolakisa mpe dauphin Pezo, un ancien danseur. Napesi ye mbote place aza mpe tomonana esu te, nayebi te vraiment bainformation na ye. Tona kobina mpe wana bosanti baso basalaki Michael Jackson, bokotisa babugalo pop na bapopola misi, ainsi de suite, ti mpe toyako mpe na dauphin Bula Matadi par rapport ya makambo ya festivité. Dauphin azwaka comme danseur, comme comédien ntango boyokutana na ye, ou déjà comme journaliste? Bon, dauphin à l'époque nga azalaki mambo chiki chiki trop, chiki chiki trop. Toyokutana na dauphin et puis ezali au moins elekaki mwa cohésion moko po bato mpe bato baotala biso bayebaka ke non, oyo ma petit ma ya dauphin. Te kotana tokoma. Sikole tokutani wana ya na mwa biloko moko elekaki wana. Donc c'est à dire non, appréciation quoi. Ah bani, ah veut dire yo, veut dire yo lwanga abia solo tobina mpe à l'époque osaki tofe bazali na baplanification, babiloko toyali nango mponga mpe da comique eyalaki comédie de ezalaki na ndenge cinquantaine. Toyotaki siko balance ya 100 blague, émission enoleka na Planète TV à l'époque avant Global, toyobana ba 100 blague wana. Donc tu étais déjà là? Déjà nga vraiment. Donc omonake non, lere mambo abi wana show wana ebandi, ebandi sika. Donc bapionnier numéro 1 avant ba bato tu baya, bandeko na biso batintin, tozalaka ngai kaka Stemai na papa alaki opesi kombuta esika aza. Donc nga Stemai eboyika na États-Unis na papa alaki. Stemai oyo ya l'homme de la neige. Boyika. Boyika soldat. Oyo azalaka de wana, papa alaki. Bandi tobeta da lisolo da ya biwan show. Voilà, la Planète TV me dira te pour moi bapobika baprogramme bachaîne yango pozalaka na ipene wana na kokolo eyosaka no shida mpe akopesama à l'époque neve national po tobetaka ye mwa tapedo. Po abanda koinvite bino, otapaka odo nde nini? Rappele nano nde bosola ndeni. Mwana mai nde ezalaka mambo administration, asala masolo, mais ene esika mwa revenu, mwa système asali mwa fier quoi. Azali na posa epakos mpona kovanda mama wana ndenge bayeba epakos ntongo peut-être responsable, il faut mwa chokila ebima na ndenge Scandinavie. Neve. Neve national à l'époque, deux fois vous allez inviter par rapport j'ai kizenge ya kobetama wana. Bosala nde nini? Bosala nde nini po ekoma bino? Ebetamaka na orientation neva boyaka kotourne aboyaka. Par rapport Chaba. Cheke na dévoile yango esala. Aza marié à l'époque, quand j'habitais encore chez nous. Ye afutelaka na immeuble mo appartement na Malandi na Matete, juste ka en face ya quartier na biso. Donc neve il était bon, ando ayamba biso na ndenge bolamu, na motema malamu, mais baide oyo babaka tape de baide moto mosusu osala eloko na yo, mais moto mosusu azobulela oyo na ntima ntima na ndenge mabe te ya nango bale passé. Eya le passé, mais eza vérité. Eza vérité. Tobeta veri parce que eza Clégi Show. Tobetela maneri ma systémation derrière moko abika na tourner sur te dia bafinancement, bafinance tafandali ya face. Na bulke baye. Soki tobima na tondima topesa ba ofele, tosala émission ofele banini. Oyebi Christophe nana mposo ozala sholo wana mbia sikolo siko ndenge okenda. Signala maki na ndenge askantiel dirigeant. Biso te. Bon, ndenge ya boye, à l'époque napesi badax, me na ya me Eh. aka toujours na babi wana wana balindele code befana, ambassadeur Mutamba, respect, vieux. Nga nabeta yango fele. Eh, neva boye otourne ba 2 semaines boye na palin, soki otaka espace etikali vidas. Toyoningisa ti. Ah, biso kutu ya pamba frapper yango, tokosala yango mekameka na coeter na biso ve saisai, kotela mpe ve sai na bapalin. Comme première. Ah, premier invité va tia poids mpe balia mpe bameki ebika nde ezalaka fo koyibani pesa mpe vie bamakambo ave mpe ya démarrage. Eloko ezalaka tapedo. Bon, na normalité vraiment eza mpe parmi eleka nango, mais nayebaka no esalaka vie mwa bien te quoi. Di moto oyamba na émission na yo, olakisa bolingo, opesi mwa temps asexprimaka, mais moto yango nde akosala makambo ti mpe totikalaka na plan. Mpe plan. Petit à petit botikalaki, bosala, bokende ale, yo ye kolongwa. Doctrine, parce que na bi wana show nde ezalaka wana. L'époque nga nazalaka na étoile mo, taka nga azalaka de fafa ndi awa, mais nga nazalaka na nsima. Taka so na ye émission te, mais bato bana bapoto. Ah, mais motu wana aza wapi? Aza eloba mpe pa réalisateur te, kosi bato poto balingaka fandaka awa, bayenga mpe balianga babiloko ya poto ebele, batinda vraiment baplan, pesa mwana mobali wana. Eza cause, eza cause ya départ na yo. Sikoyo nga sikoyo ekokóma nini? Nakóma lokwa mwa dérangement. Moi sikoyo, biso tunde tokolaka, toka mo bafamille nde moko te. Nga naka na mwa stylistique moko boye chez biso, ebika na ndenge mabe te, mosu mwa loso efazaka nango mwa madeblo, ebika mwa vie bacomédie yaka mwa genre. Baya mpe bandoli pa koso toke todame. Sikoyo biso bando profite na baélément à l'époque. Baya baoya chez nga na palais, todame atota mpe totravaille, tobete milio na biso apart bi wana. Mais bilio na biso mo bagaki tondo kosala à l'époque e marché wana, nga na oskule chik na obeta masolo ekisango okende sikoyo na ndenge epa baDauphin ke te Cos Love azwi bayaya, akomi répétise bango chez bango na palais. Mais interprétation nde ekomaki, akomi olongola bayaya, basala bloc par rapport bani bani ote eloko wana, ifo topanza yango. Ekoma sikoyo bongo. Ah, bana mai babika no abo panza biso ndenge nini? Biso tosala eloko mwa mabe te, kosa sala biso eloko mwa mabe te, tokendaka baya bayeba baintérêt na bango mpe. Babiki te. Juste travail, mwa soulagé. Soulagé, mwa damas. Mwa mosuni, mwa nini ekoti, mwa ventre noko mpe mwa limbambe ebombi ye, ekende na barapport na ndenge Afrika omika te. Mwana mai wana, nga bato balongolanga na pibi na eka na 2 jours mpi bango mpe fali afina yango, fali moto akata ya publicité wana na na l'époque banini, parce que nga nazalaka numéro 1 ya publicité wana. Tosala makambo tu, makambo tu, makambo tu ekomika te. Il faut tia no mopanzi ofina ye mpo lia mwa moto mpo naya kolia lar mo boye bamisaka sosia Dauphin à l'époque. Nga na gagné yango, phénomène esobe vraiment tabemba, nalia vraiment lar première lar na batemps wana, nalia mwa mbongo moko boye ya bien vraiment keno esobe apesa do apesa trois feuilles, batia vraiment meilleur sosie, bato babimisanga na ndenge osakana te. Première 300 balles naliaka ntina 22 heures, mais malgré babotolanga ngo na ndenge ya système, nazwaka ndambu, mais na ndenge ya TV bato bamonikanga na gagnaka ngo, esalanga. Kona nabotolaka yango. Dauphin. Yo gagné, mais na gagné ndenge ya système. Président Sobachela. So babakisa système, j'ai beti trois feuilles là bord evide, mission esili ti pe toke casting mo bepesaka ya supersonique fe nakenda yango, mais tellement nga nazalaki na charge ya likonda ya ndeni bon, il faut diminuer. Otikala na combien? Natikala na feuille. Dc. Dc ekenda nango, mais ekelanga bambwilaka émission elekaka nango fo kaka bato bamoni émission sika. Mais à l'époque mpe mwa tweke te, mais mwa sa wana esololaka quand même, totala mpe bolamu kaka tosalaka succès komo odérange mwa moke te, fo tolongola mwana mai to mpe misie na moke par rapport kuna yapona mwa système. So opeli succès déranger, ekomi ke opema mwa moke, bapemiso moke par rapport à gaz banini odimna minga anga na kopema su moke ndeni otenda osala biloko wana bani moto moto akóma na ndenge na ye affaire eza wana sikoyo. Wana ye moto. Balwako moto mosusu akoloba boye te, mais apesi bato mosusu bamaloba ba lere motu moko boye oyo aya nsima na akomoloba makambo epa bamakambo mpona il faut comprendre ke moto aza wana, moto apesa valte ya koya mo boye omema vraiment na mouvement ya te, yo te moyeba mo benfofo na mema kozala, mais dia ya na yo oyaka na ye, mais awatielo siko makambo ta niveau ki ingratitude te, kosi nde eza awa partir lelo de moto moto asimba. Na moto oyo oyaka na ye mapre akomota mpe odo. Natie ezalaka nani? Natie na bureau moko mona ye te, akopesi mo bavaleur, c'est un faux mutu, parce que nga na ye nano na ye no na mouvement na ye, bapesi yo mpe poste grâce na nga, toza bien. Mais le ngai makambo ye ekomi keno te. Ekomi déranger. Andimi vraiment fina ye bano l'esprit moko boye ko abosani tout te. Koslov, yo ndoza wana, yo nanu fofana na palin mikolo obeta na 2 mois, papa, tolonga tobimiso na image moko boye, tata moral tomiso na image. Ovanda nani? Balongolanga nano na pub na ekaka 2 jours, toyebi keno moto osala publicité yo principal na maître maboko mabe napesi na Palme Beach. Ah, balongolanga vanda publicité na ekaka 2 jours, aseni te. Coslove mpe mambo eza mambo ebele ebele eleka na bakati, me tobetaka oyo bato bacomprendre, toloba mabe ya bato te. Ekeka kende neti apo azala su te, akoma mais bapoint moko na otouche mwa tintintin te likolo likolo, eyosalaki nafanda 2 mois. Ebika kokolo nde ezalaka wana nga mpe nazali mwa pressé. Eloko moso eza na nzoto nde ezalaka na nzoto, naoleka boye cumo bwaka na Mercure wana, napesi ye mbote, Ludovic Bingongo asalaka sonné moi: "Chéri, tu sais quoi, sans toi ma vie." Anoleka na Mercure, tu vois, à l'époque ata nosolaka bien. Ah, tikosa nga bose nanga te na yo foya na émission opesa ata makambo parce que moi succès mpe ezalaka naosalaki na bia. Bon, ça va, nakoma nango bose na chaîne ya moke, nakoma nango na Mercure TV na Palme Beach, totourne papa. Sikoyo na Mercure TV ekomba ya mpe bateliki: "Ah, Costa kuna s'en sortir moins bien." Baya mpe batali idéologie ya mwana mai. Balandi kuna sikoyo bapemisaki yo. Kuna bapemisi nga. Babimiso na babulu. Nga sikoyo naboyi eloko wana. Eloko elongola eza pub wana. Pub wana elongolanga soni. Imaginez, vous avez sur le bord, j'étais plus le dimanche, vendredi babuki yo vendredi na ba Devant tout le monde. Devant tout le monde ke moto osala principal ya pub ane ate totie sikoyo stemai. Eloni esali botia stemai ya ayebi makambo, eloni esali mpo tia stemai, balongolanga. Et puis sikoyo publicité yango, selo oyo aboyaka koyemba cri ya Fally ya Tokos, ezali miniki kobela Tokos, papa papa. Mais ayemba yango. Mame ekangamaka l'heure neni Fally atimbeli g mama ndeni droit d'auteur ya Tokos yakobeta réplique na Africom nini. Oui, bako dédommager Fally na faire ba 2500 balles bani comme ça, baretira na bango publicité mpo monaka eloko moso bosali mwana Nzambe, eloko mo mabe ebeta non plus ba un mois na télé de eumelaka te. Fally atimbeli, Fally aporta plainte, napesi ebe mbote esika eza ti sikoyo nayo okóma na Merki. Merki sikoyo façon ya travail na nga, chaîne ana eloba: "Ah te, mais moto azosala émission oyo ondi eza mama na ye te, amamba bolingo si ya moyen bolongola ye, botia na mwa mobali oyo par rapport à pionnement place oyo makambo yaka yango wana." Ah, mokolo émission abi: "Ah, nga moto nazwaki na ye na ye, bino bobaka nga nake pema, bolukela nga émission ya bolingo bachaîne, bino botia nga mpe kidiba babisebe nga moto napesa ya bien te, sola na ye." Aya pa boye obenga nga nomoka nobenga motu boye, ah, osusa ngaka bien te ti chaîne nde akobenga nga, etalisinga pembe motu nasolola na bino basosinga eloko te, ote nde il faut récupérer plan par rapport na ndenge vitesse okende na makambo yo baloba étoile ate obomba ngo mwa moke nde kaka na ta moke na ndako ozwa wana ebanda ochange badonnées. Yango lelo nayebi biso nini: fais toujours les choses bien. Ata osala yango na kintuka, bato baoya. Ya solo. Bato balobaka ye osala bien. C'est ça. C'est comme ça. Eloko nde akobenda après esi bayebisi ebongo ndeko mpasilikaki azwako na bandenge moko boye boodimne nga ayobenda ne akotikala sikoyo na charge ya émission. Sikoyo ekomi sikoyo na jusqu'au makambo nga na bana eloko eza te, nga na défendre, mais par rapport moi j'ai préféré mieux tout travailler kaka tout ça co-animation ensemble, tobeta co-animation ensemble. Mo makambo ezali likolo trop, ye mamona kaka siko bato sikoyo na bapalin. Ah, mais ndenge nini azalaki bamobeta siko makambo boye, ndenge nini ye ya mati niveau ekomo créer siko makambo boye na peuple sikoyo yo mo créer bongo asupportaki yango te, abenda na lâche nga mpe sikoyo bayo balongwa na bi wana bayoya liso epa na nga nde frappe ya kobetama sikoyo nini akozwa level Celtic pani bani petit moke. Après on a sous combattement bapere ba mikolo mpo wana bopesa mwana moke oyo émission ya 65 minutes boye, biso bopesa ba 15 minutes fiti ya balu batiela taka chaîne ya vie na biso. Napesi ye mbote, pasteur Vosilom baluba sikoyo batielanga baesprit petit oti mpe lelo mpe ala CBS Télévision, mosala kaka nde ezalaka yango longwa nanga die nanga CBS Télévision. Na CBS okota facile. CBS sikoyo ezalaka na prestation moko na animaka ya mariage tout, tout petit ya jeune po cop na nga mariage vraiment boye banini mosala na nga directeur ya programme napesi ye mbote, aza mpe kaka ti lelo Junior Nsenga bi: "Ah, mombolo wana tala nalandaka ye." Ayesanga eloko moko abi mokolo ozala na poso ya CBS Télévision lukanga eloko ayebisanga yango. So à l'époque so tondo apprécier ce que CBS na bamerki mama na chaîne. Par rapport ale nango, babetinga mpe babiloko wana, ekomi mamo mpe baspiritualité, bamakolo, banini, ezalaki mo place wana, nakomi mpe kobanga. Mais madame wana azalaka à l'époque directrice ya programme. Bakoma olobake non, taka basango ya buzoba ke Coslove neti kaka na mama wana makapo meka nalingaka nga fort. Ndeni biso toloba makambo na ye boye, mama akotelaka ye, bana bomonaka ye mosusu na mama mpe système. Ah, ta niveau ya baproblème abongo à l'époque. Osupporta ngo te? Na supporta te. Babi neti kaka na mare, neti kaka diographie. Neti kaka moi je neti kaka Scandinavie. Mare ata boye oloba makambo na nga boye, baloba boye, mare ana ndingaka. Donc respect na nga, façon na nga, et puis bake plus loin ya olobaki neti kaka nga na mare contact na bitei oyo ya faux palin nde yango obenda na CBS télévision. Akei mpe ezalaki chaleureux te. Obanda na peti nango, atika biso mpe Mokeba pe à son âme. Donc, Adaya? Ah, Mokeba Daya akufa, azalaki mpe anémique banini na petit mo mpe apesanga force à la CBS télévision. Là toyaka vraiment, donc apa bapion oyo bazali pembeni na nga, oyo mpe chaîne esepelaki vraiment emona nde bakoba te. Mwa mobali naza boye, tolanda meki est bien, mais pesa ye forme oyo, pakolaka ye bacouleur nde bakopesanga mwa twekila, sala ye boye nde akobima. Peti mpe akomela ata mpo ba 2 ans, 3 ans akotika biso. Mak mo moto asala mafilme bamokeba wana tututu, nayebi ke deuxième naza, mais aza kaka te, babarake non. Donc aza kaka le originalité même- remplaçable. Originalité. Aza mais remplaçable quoi. Donc, Mais irremplaçable, tu quoi. reconnais que Dauphin t'a formé yo? Bon, dit à formation, koforme ngai te. Ngai na pamba, bato bafa forma te, bato bakanisa aya mosu bongo. Nga azwa chance trop nde pas Dauphin ya, il est intelligent. Ouais, Oh, bah, là, il je est sais. intelligent, orientation moke, amour. Donc Dauphin azolakisanga nde mingi bolingo. Donc ndeni balova? Bolingo, c'est-à-dire Non, na biso. soki ale crème, yo mpe folia crème. Ah, ok. Soki azwi montre, yo mpe fozwa mo Montre. Montre ke témoin na art ezalaka boye, ezalaka boye, ezalaka boye wana. Nga binene biza mpe plus na amour, plus na amour. Mais elo mona mona epai ya Dauphin eza ke akóma moke mpe jaloux na eloko oyo ka ye mo un mosusu tokoloba ye moko Acréer. Acréer ezala epa bato ebele, même na bamusique ezalaka trop un leader, mutu moko bo aza leader, mais omonake non, musicien so akomo briller makasi, komona eyokama. Un niveau moko. Ekotisi siko azala souffrane na problème wana trop. Akota yango mpe mpo na yo? Akota yango sikoyo epa na ngai quoi. Donc akoma komona moi nde de jour dérangé trop Coslove banini. Ah, Coslove aza batanga nga moto ya émission, abengaka biloko wana soki ekoma okota, toluka moyen to tokitisa ye. So mpo oyeba ofiba mwa lèvre, akomi fier hein. Ata ko tofibi noka lèvre na ndenge normal, akomi fier. Alakisa akomomimona biloko wana soki ekomela yanga trop, oya bomwa bakliki mo esangani elo na mosika litongi ota. Mais babon souvenir eza lakisa siko plus amour ke na ndenge ya formation nde te. Na bénéficier Siko nde na ndenge bolingo. Oza boye, biloko obénéficia epa Dauphin na ndenge yo ovandi boye, eza ndeti nini na nini? Lelo na bénéficier pas Dauphin eza bolingo kaka alakisa nga, mais bolingo alakisa nga koma jaloux nango. Sikoyo nde balobaka elo mona adage mai topesa merci na makala te, po esila ye déjà. Comprendre eloko wana? Bon, tosenga merci na makala te, po esila déjà. Bolingo bando olakisa yango, akenda na suka te, voilà. Et puis akoboma ngo ya sikoyo ke non, ya lokwa afuteli mwana, ofutela mwana classe, olingi te ke non. Azwa. Ah, ya baconception nde moko. Maintenant esala sikoyo mpasi ke mutu va gloire déjà bomata na pi balongoli oyo. Pourquoi et en quoi? Baquestion. Yo ozo reconnaître te mabe moko bosalaka, yango wana babukaka? Okendanga na bosolo makasi. Ah, mamula oyo lobe, yo lobe osala mapedi. Kasi consciemment nayebi ke mo nde tosolanga na o ya na bato mosusu bana bapalin, bato mosusu baolanda biso sikoyo na net, baokende makanisi moko boye. Mais non, toloba wana ntango ya deuxième émission. Net makanisi. Bato bacomprendre makambo yango ti. Bayoka que nous sommes en direct avec Koslov. Ma mosusu yaka mpe budebe mpe bakocompliquer basituation na moto mosusu ozalakazalaka na ye mpe bocomprendre te ke mosusu aka ndoki. Soki ndoki sikoyo elingi ekomela yo, so se révolte, bakoyina yo mpe comprendre eloko moko. Déjà j'ai tout compris. Ah, voilà. Felike nayebi bato na pale mpe bacomprendre eloko moko boye. Mais- Donc, basango mosusu okoka mpe mpo na motu. Donc so naomeka mpe kocomprendre bien, ya na jeu moko boye wana osepela nango te. Nasepela nango te nde nasepeli na jeu wana te. Komaka bamakambo bani bani lifino, nayebi ke bato bakocomprendre na sens na aleli na parmi bato bayebi ke bato baotala nga na tele, bayebi ke non, na bozongi ya bafase ya kala, bayebi ke moto ndeni azalaka na moto wana. C'est ça. Donc kidiba te par rapport à par rapport. Ok, on va sauter, tokota na sujet mosusu. Voilà. Par rapport à baactualité, tomoni Quadra Koraman na Afrique du Sud na mef mwa na nsima bato batieke mwasi na ye azotrompe Cindy Le Cœur. Baimpression na yo sur ça? Baimpression nango na Quadra Koraman, makambo ebele circule mpona le grand Mopao. Personnellement, biso toa bato te, tozwa toa presse, tozwa particularité ya motu te, mais nga na kolobela bango Kofi eza tant que artiste ya mboka na biso mpe ya monene oyo nga nayeba valeur na ye, même bandeko baa balibanda na mboka. So nga natalaki me Kofi yango ndenge biso awa tozwaki lokwa mwa Nintendo, lokwa mwa ofa bolimbisa ya part ya musicien te. Kofi aza motu moko boye, agénie père wana toomona na Mopao Mokonzi. Il faut no barespect ezalaka epai ebele mpe baza na baage ya Kofi Olomide wana na monde, même bakosama movia na osala te baconcert otobeta na baÉtats-Unis na baage na ye, je crois so ba 67 ans. 67. Voilà, 67 ovia aza nango na force oyo aza nango, tobatela produit ya bongo. Mais Kofi omika eloko moko eloko akosakana na ye te. Kofi aza musicien ya monene ya mboka na biso. Ngai kamusanga tala kaka bato bayaki Kofi afulaka bato te, mais vie Mopao, bamusicien balongwe kaka, bauti olongwa, mais tani baoyamba yamba yamba bango oka baleader moko boye par rapport à par rapport vie mpe apprécie te na bandeko bolongwa. Tosala makambo te mpo boye jalousie eloko moko boye. Makambo tu mpe yaka na ta nango, motu mpe to asambe asalama neti mpe azala mpe leader. Papa souve mpe ti lelo bamise mpe ebele ya mikolo baza wana, baoliaka mpe kaka mwa tswenke tsweke na bango. Babokola mpe bana. Mais kokende na question na yo, bamoni Kofi na Il y a une fille oyo azalaki na troupe oyo Kofi Olomide azalaki na bango avant akemata na voiture. Ale yo yebi kaka Kongo, moto afilme yango. Oyo Kofi vie alingi makambo trop, vie alingi plan. Na mwasi na hotel. Wana nango babuse par rapport Kofi Olomide aza responsable, aza motu oyo asalaka musique ya na bafan oyo mpe bongo. Siko so mpe fiana ndola nde na nsima azwa mwa selfie na via biso ezela ya nango bapreuve te. Nga, d'après nga, va naosan charge nango lokwa eloko moko eza lokola ya nango mama babuse te. Mpe kaka Kofi, soka likambo ekofi, ata kaka Kofi mwana baso azali Kofi te, alinga azalaka jaloux ya Kofi. Mais nga vando kuna osenga ndeko na ngai topesa bavaleur neti nalandi ve na nga, ve na nga Bokecu. Excuse nga na bamamba ve Bokecu, ve Bokecu mpe mwana mona lokwa ve amo lokwa mwa problème ya crâne, comprendre koloba eloko Kofi bomi so 15 000, so 15 000 personnes, so 15 000 personnes ko na Goma. Kofi akebomela bato na Goma ndenge yango mpe tozalaka bana mike te, toyebaka ata yo moko mpe Bokecu nde ozalaka na vie, olanda biso, obinaka mpe musique ya tchatcho. Abinaka, abinaka, eboyi akenda. Yo mpe yebisa biso na mpe vérité, eloko nini yo owelelaka na Mopao po ki ene yango mayamba ata ye mwa aloba n na n ekomo déborde, ekomo déborde wana posa. Ekomi ebele trop. Tala Kofi atie bakole, Kofi atie soki tala mokoso monene. Ah papa, problème nini yango? Tobatela valeur ya mboka na biso oyo eza komesi Kofi Olomide. C'est ça. Musicien moko te mpe to totie mpe na bandenge balinima boti lelo mpo abeta mpe wa vie wana aza, topesi bavaleur na ye annuel avie moko babimisi bato ebele, bamisi ebele ebele baosala basuccès ya vie. Sikoyo na retour bapesa vie nini? Neti bato bavie abimisela biso bango, toyebi na biso bakombo etala ebele ebele ebele, bafali te bazaka bamisi ya vie. Toya na réalité, bafali basoleil wanga, badepicho savane, bien sûr otaka ba El Paris malanga na latine, moto epesa ye makambo basommet de sommet. Montana napesi ye mbote esika aza. Donc Montana Kamenga, ozwi bango tu wana na bamosusu bakima kutu basuccès sila bien te, bangwanzu, comprendre badémarra vie na poto. Tala ebele vie abimisa siko bana na tu vie abimisa bafuta vie ni. Voilà, toza minimum ya respect na esprit ya vie na vie apela bamisie bakar abandango ntongo ka Kofi mabe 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 mabe. Yo mpe bamisie mpe bino mpo boolongwa mpo bamisie mosusu balongwa wana balemwa bamike, ocomprendre? Umba mpe ale moke, umba ti. Alimuki ya nani? Neti kutu bébé J3, n'est-ce pas bien? Ngai kutu bébé J3 depa kotala akota Quartier Latin, ata vocal ya bébé J3 kutu nayoka ya oyemba bona, eh, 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 pardon. Ah, nga bulaka azalaka ndeko afe Rambo, vatiaka wana po de fleur asala mwa système par rapport faux chanteur bébé J3. Et puis alobaki Kofi ayibi ye nzembo, c'est malhonnête aussi. Moto oyo totala kaka bébé J3, cause na ye ya kolongwa. Kofi ayibi ye nzembo, eza kende patron ya nzembo wana oyo balingaki bayemba lere adécouvrir ke makambo boye, mpo Kofi atiele boye, fe moto aya na mwa système akar po atya nzembo, bamisie baplein ezoya te. Ye mpe azoya mwa chance te, akendaka bapoto, moto ana sikola amoni makambo yango, asolobi nzembo oyo mwa mbala oyembelanga te, faut que Kofi aye ayemba. Yango soki abakiselaki vie cachet par cachet, apesa ye vie mbongo, abi te ye oyemba nzembo nalingi na ngai ayemba yango te, mpo ani ye mosu asante mpe voix esone mwa bwa bwaka edinda yango, yango mobeta toloki Kofi azwi nzembo na ye, ainsi de suite. Lokuta bino to boye na baquartier latin wana, bani bani tout ça. Kofi alingi kaka kofula Cindy parce que Cindy mpe abosaka te. Me nga talent na regrette nde moto ako, parce que toboya te, Omba a talent. Okomprendre, Omba c'est un bon musicien, apesa bahéritier ba "Tu es pour moi une destination de rêve". C'est un bosseur, abosa, apesa bilo ebele. Omba lipasa, bon chanteur, mais kokosama nde kosama. Kona kozala kosi bango, nani akozala kosi? Wakosi bango. Ah papa, yebi ke vi grand boto combattre ve abimisi eloko moko boye awa, abwaki "Je jure, je te jure" na Cindy Le Cœur ebloqué, mais moi akebwakisa so eloko mosusu. Mokonzi awangila abwaki eloko moko boye ekombattre kaka vie, alors que daye ba moko boye eza na esala ne système chance mpe kaka vie kaka ve ada na suki ya bamindele e edoza ngo mabe boko ave esola nango. Alors il faut topesa kaka nde Mopao Mokonzi trône na ye. C'est ça. Topesa vie trône na ye. Bamakambo to baloba o Mopao boye, Mopao boye, nga na nanga contre yango. Bamisie siko baa na South, baaki Afrique du Sud ti siko ombasaki Afrique du Sud, mso Afrique du Sud bapesaka eloko te, ezalaka tan kozala motema moto te. Yango na musicien oyo aleki bango na quartier la te, esaka zuwa napesa JR33 to ye na ye awa. Ndeko, oyoka mo mbala ndenge oyemba, alongoli babiloko tu bafali banda kosala na kala. Vitamine alove na ngai oza wapi? Ye wana nde ye afana epa vie na Mont Fleury ti yebika misel so siko via azwa tio na Mont Fleury, seke wana travail ebele wana ekomosalaka bakento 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 bakento. Nasepela nango te na bacaractère, parce que na barépétition mpe ekoma ombakomaki te, ti kogangela ntina ba Ronaldinho, amanka Ronaldinho na misu nanga. Pesi ye mbote esika aza, Ronaldinho, oui. Ya Bobi. Babeli koka vie moto apia bino bakite ti ogangela Bobi, grand chanteur omba place olanda tosololaka bien ya babiloko moko boye. Il faut carrière lere ezokendelaka, il faut oyeba ya tika no yoka lere olongwe latino, bato tu oyo vie basolola na bango te, yoko mobwakabwaka bango. Ah, ve nanga Fally Ipupa ese yipa mokolo Fally. Omba agangeli ya Bobi. Ya Bobi eza sanga. Bino bavira. Shokanga virambo apeso batetia. Ah oui, ya Bobi fumatala mati esalanga souci. Après na nsima oyo osenga ya Bobi, ya Bobi abimaka na bord na rouge, mopa apela tika esalelo te. Mais ya Bobi ta toujours ye mpe na moni lokwa neti bamakambo lusu bateka page neti kaka azolinga se répliquer. Nayebi susu na information na ye actuellement mpe na latino neti mwa genre neti mpe alinga azongisaka mandoki chez Igwe de la Forêt par rapport biso tolandela mamandule kitoko, toyebi la place bakendaka, bakenda kobongisa. Mais par rapport quartier la te ezokende yango bien. Ok, on chute déjà petit à petit vers la fin. Voilà. Rapidement, bah, dédicace et puis bah, programme, il y a, il y a Ambiance School et puis ata ya Quartier Latin soki eza opesi. Voilà, nga sikoyo par rapport ya programme ya moi ya liloba nanga vraiment, avant napesa programme ya bama mosusu, na base kaka na Kofi Olomide. Pardon, pardon, bamusicien ya mboka na biso, pardon, bayoutubeur banani kutu bakoma ebele mpe yo osala mosala kitoko, mais nyonso peke petit moko boye anoteka moje batondolo na nsima vie na biso jo mwa bafongoli sika chaîne na petit olobaka okokoka balobisi mwana na biloba aloba akomi osala sikoyo bemission ya bainternet bani banini, ayebi na eloko te. Mais so ata notion ya ndule mpe so otuni ata bani tanga ata miziki pa yebi te. Sepse tanga ata septième album ya Kofi Olomide, ayeba na ye te, ata titre moko ayebi te, mais kaka kolobaloba bokotisa désordre na bamakambo oyo. Alors omona mpe sikoyo. Déjà na bandenge ya quartier, mpo ezalaka bongo wana, mo bapire bamoyebisi Kostov aleki yo te, aleki yo te. So mpe azala mwa tonne 5, afini bamultiplier. Non, c'est comme ça. Mawa. Alors to ngai lelo naobondelaka na baartiste, naobondela na bacongolais nyonso bolanda nga partout na monde, topesa valeur na artiste Kofi Olomide, s'il vous plaît. Lea papa wana aza na bomoi, to honore ye, tolakise bapotentialité na ye. Eza ta kufa tokomola ta Kofi Olomide, bazwaka ye boye, bazwaka ye boye na bapays d'Afrique. Tona mposa koloba bolamu ya Kofi Olomide te, mais juste respect, tozwa ye légende na ndenge ya balégende te, komi kaka moto asene eloko te, légende. Oloka bonjour. Komi pete. Obi ya mo benga masali mo baokoleka, baokabona, baotambolaka, oh ya légende. Ah, ezalaka te. Topesa Kofi Olomide respect tant que légende réelle ya mboka na biso, ekozala bien par rapport na ndenge ya bien. Là, mpona programme Ambiance School Show na ndenge orientation, donc bientôt la nde naofongolaka show mo boya monene na ntina communiqué yango kaka awa na bapage tout bakolanda na ndenge orientation direct. Là na profité na recommandé na bato vraiment na ndenge orientation. Donc balance ya moi sponsoring na nga Dimitri wabombanga mikolo. Donc ML Web, donc bamontre connecté na Bluetooth, nayebi ke ndeko nango ozala nazosolola bien na ndenge osakana te. Ah, mais ML Web. Basala ndeni? ML. Basala mpe kaka yango wana ML Web. Donc okoza otiki mpe tiombote na tiombo na 10 mètre faino awa babengi yo mpe, oui, allo, pepele ML Web. Merci beaucoup, équipe mobimba wana na ndenge santé liturgie. Na profite napesa mbote makasi na mama Rifa na Londres, mama Rifa na Londres. Mama Rifa. Leki ya Kofi Olomide, Rifine abwepa yango motema, leki ya Kofi Olomide. Pourquoi pas penser na Sandra Kazadi, lisasi ya suka, Sandra Kazadi. Sandra Kazadi, lisasi ya suka, je te salue. Par rapport Nathalie Bumba, zéro faute, suka ina na bapembe, mwasi ya bato, Nathalie Bumba, zéro faute. Et là je pense à Rose Toulouse, a choisi de l'Éternel, moto akangi Suisse mobimba na ndenge osakana te. Et par là na Kinshasa bayebisa nga ezalaka na deux codes, ezalaka ya Willi Musheni. Na code postal ya code biso. Postal na biso. Yo nongo Costa basa Couleur. mosusu Costa Couleur. Babana na Costa Couleur, sikoyo na otala sikoyo ya Willi Musheni na Costa Couleur oyo sikoyo osola makasi na mambo oyo akobenga na émission oyo nde toyeba ndenge toprogramme bango, mpo à partir semaine prochaine tobimisa 5 boss oyo basunga ye bato makasi na 2023. So komona eza te intimate warrior par rapport à Scandinavienne en corporisation wana, numéro de contact soit boso baconseil ya notion, boparticipe na Ambiance Cool Show, napesaka nambe na ndenge ya Scandinavienne corporel, afaskuti corporel 0 plus 243, code moral 89 78 00 250, 89 78 00 250. Merci, j'en suis Luanda, la valeur ajoutée oyo totia misu likolo ya mwa Attitude mobali wana. égale respect. Attitude, oh. Égale L'attitude corporelle en face coaching NKN mental montage exploiteur Chancy Luanda, Luanda Stel. Merci na Maison Given, hein, par rapport na yoka. Directeur Yannick Bongondo. Ah, Yannick Bongondo, et puis na ndeko na nga nayebi te quoi, makambo yango nde ekendela. Merci beaucoup na bato bolandi biso, bozala connecté, branché. Semaine prochaine topanza son teke par rapport à Ok, on est arrivé à la fin de notre émission. Je profite encore de l'occasion pour saluer Miguel Dangote, le millionnaire Yamboka. Dangote Yamboka, je te salue. Pourquoi pas au gouverneur de Washington, il y a Franck Meli. Hein? Il y a Franck non sur la trop, non sur la trop. Pourquoi pas Ziana Fikir, la Banque Centrale, c'est nous. On est arrivé à la fin de notre émission. Merci d'avoir été nombreux en train de nous suivre. Je vous dis ciao. Ciao. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec Given bainvitation en bois neti kaka basali yango na Joseph tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier, bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden, invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow!